Voilà. Bonjour la famille, j'espère que vous allez bien. Bon déjeuner dès ce matin. Bonjour la famille. Bon déjeuner dès ce matin. Bande Konanga. Bonjour, bonsoir. Ça dépend heure à laquelle vous allez suivre la danoise. Bambote ebele bisika bizubino. Boboto bondeko na kati ya mabota na bino. Voilà, le sako na ba chef coutumier na biso. Topesi bambote ebele. Voilà, bandeko na ngai touti kokufela ndeko na biso na kati ya Londres. Na lingi boyo kanon na boke binyoso pona nini cause nini ememi yango na tieli bino yango bolanda na boke binyoso et puis tout bon, on est de l'axe à vérité. De l'axe à là qui ce que tu as erné tous à 0 temps. 18h44 de l'axe hier, 18h44 à Zalaki. De l'axe à Salim Malaise, dans 4h du matin. Pour Azaï ne savait pas bienvenue. Tant que commis la place, l'adresse, na côté bienvenue salon. Alors, la mission qui est de l'axe à la qui est dans le salon, il y a une heure, il y a un tiblo. Alors, si bon, ok, bon, solo là, bon, soit là, qu'on soit dans ma baie, qu'on soit dans mon zaki, il y a une section, si on a déjà la gare, mal à maille. Parce que d'accord, ben il bon à 1h21, 19 on a bien bon songé. Bon combien d'accord, c'est combien d'accord. Et ça là qui ay bon ça calme ben nini. Moto à foutre la pas de l'axe. Aza école nini aza somalien. Alors bien que na ba 3h30 ba solo là. De l'axe ba solo na tible, taxiblo. Ba solo ba calme. Et on a 4 heures, moi quiet, à 4 heures du matin. Et ça là qui type de la 4 heures, on a eu la manée, bah, sauce, on a eu, on a frites. De l'axe, à Zua, tu mutuna, canapé, sofa. Et ça là qui, t'as la tienne, mutuna, canapé, après, 10 minutes, ça m'a dit que moi, on est ganaté. Ndé wa benga na yuma yo na muka on a les points nini abi on dit que bouger té asibi mutuna e amoni ki amalili. Mais au moment où nous sommes allés, il y a un très important qui va first aid. Au moment où massage, il faut masser son problème. Ça va. Au moment où il y a un problème dans la communauté, il faut que un first aid. Il faut que malaise. Il faut que au moment où il faut comment la moto, massage na moto ça moi bien mais si le peut aller là makamna ay ben na été mona batu on comprend si garçon fout le pas dans la biga moni mutranga za malili et ça là que quand on malili garçon a bibi la chambre abi faut la ambulance ça là ba meki ko réanimer abi non il passe away donc à ça coup final au moment Madika, la vie, hein, de l'axe, nous sommes salon, Zoba Tutu, de Petchana de l'axe, à la prendre mon toit à terre. Et on va y Madika, nous t'avons prendre la santé. Moi, la balamo, c'est mon bateau. Mbala de Bosso, on t'a couffé. La communauté est ici, bah, non, parce que bah, y est, va comprendre. Donc, ça bien montrer, de là, ça. Once again, voilà bandeko na ngai ndeko na biso mobali asili kotika biso na kombo ya Dolax Bianco asili kotika biso na kati ya UK précisément na East, voilà East London. Voilà balobi azaki na témoignage ya bien. Balobi pazaki tiktoker makasi, influenceur ya makasi, côté kolata, côté kolakisa ba voiture, côté komila donc influenceur donc soko monier olobi vraiment que non waouh garçon oya bonga donc azana nyonso mokili. OK? Voilà donc vraiment linga qui vit siko awa na kati à Londres tellement banganda ezalaka vraiment te ba garçon wana ou balingaka moi ba tchatcho mbala bakidiki na ba salon de coiffure bakenda kovanda kuna de balekisa batana bango koseka kosolola
koloba na utepe kolakisa bino wana pe bomoni ba salon de coiffure awa ekoma pena minene beaucoup za la 4 7 coiffeurs na bien 6 coiffeurs mutu na mutu azwi coin na ye après bokata basuki bosangisa bambongo ya kofuta ba loyer. Alors ndeko na biso lingaki penza loyenge bino moko bolandi na bokebi nyonso azalaki pe na salon de coiffure jour ango tina 1h du matin na petit na ye so pe grand na ye petit na ye bazalaka na ye. Donc na ndako ya vandaka mwasi azalaka. Donc mwasi azalaka ndako na ye wana avant chambre mususu somalien afutelaka chambre mususu pe camarade mutalala so ye mutalala so pe balala pe na salon so pe bazana ndako combien de chambre ngana bino to yebite mais selon les solo bazala kaka bana mibali azape na mwasi na ye soki fiancé soki makangu soki nani avandaka côté musu côté pe na côté na ye abalobi pa je crois tiki une fille. Alors bandeko nanga ndeko mobali tango akomi na salon de coiffure wana babande ko discuter mo mukena petit wana oyo bazalaki na ye bomkola sala bia bokende botika discussion bozana kimia ezalika mo ba discussion moka ndenge ezalaka mo ba compréhension ya mike. Alors après bayoka ina bango bakei na ndaku bakoma ina ndaku na ba 1h wana bakoma mo ko solola somalien pe azoyeba na ete makamuni ba solola parce que baolo bana bango na lingala. Alors ndeko na biso mobali wana ba célibataire baliaka n'importe quelle heure baliaka bango telaka na ba 1h. Est-ce que asangisaki ba masanga place bazalaki na salon, est-ce que tango yaki na ndaku aliaki nini parce que c'est les petits oyo wana azalaki na ye mutu faut aya ko témoigner parce que oya témoigner azali pe proche na bango mais azalaki sur le lieu ti vous comprendre. Alors alobi ke toyebite so akomaki na ndako aliaki nini amelaki nini parce que atikali kolela douleur mon côté atikali komona médecin te o nazako yoka pasi o boyino il était en bon état gentil azo solola na ye. Alors bandeko na ndeko wana mso akoti na cuisine na butu wana abandi kolamba. Alors bandeko na boyeba ke il y a ezana air oyo baliaka na air o baliaka te. Donc bandeko na ba minuit yo bandi kolamba ti ba 4h bala mo bande ko solola yazo ke le cuisine otala biloko amona ka mutu bando solola na ye kimi ekoti ye kuna zo kanga na cuisine azo loba mais moninga zo répondre lisuté abandi ko benga e dolax olali déjà olali avant bonde nini biloko ezo bela kalate ka ndenge zalaka loyenge mutu o répondre te mutu asai lokola relax na divan. Docteur Bakindeki a se rallonger alali na divan atiaki mutu boye kokende nyonso yango wana ndeko na biso akufi bandeko akufi. Alors ya ekotala boye abenga aya kotala boye azo benga ningisa ye mutu oninga na te mutu akomi malili mbala moko lokwa batiaki na kacha ya congélateur abengi sikoyo somalien bengi abia utala ndenge azo loba te loko te azo ninga na te. Qu'est-ce qui ne va pas kaka quelque temps wana bazalaki na ye soki arumelaki na cuisine soki asaki 15 minutes soki pe 20 minutes soki pe nini ye mutu akoya ko expliquer biso un jour akozala à cœur ouvert parce que aza na choc. Donc ezalo kwa neti yo bomi muninga abomi yete mais ezalo kwa neti obomi muninga bien o participer pe o bien aux place wana muninga kufi bande ko epesaka choc makasi. Alors babengi ba pompier ba ye wana ba tui ba biloko na bango électronique nde basaka ba biloko ba choc ko zongsa ko meka motema ko sala boye. En tout cas ba ye ko déclarer que en tout cas a passé oui donc a kufi atiki biso bande ko sali pasi na mawa. Alors azalaki bien na bonani to aka na janvier bande ko nanga bande ko lelo le 26 ça fait 35 ans depuis que maman nanga atika biso na mokili. Vraiment que son âme repose en paix. 35 ans depuis ma mère m'a laissé sur cette terre. Akenda akufa, ça fait 35 ans. Les jours passent. Alors bandeko nanga bo mona bino moko na quel niveau ndeko na biso oya lingaki vie alingaki kolata
ya bilamba etikali ba valise na ba valise. Je crois bazolo ba fois aza mwana matadi. Amona ki ba communiquer pe likaki na Kikongo tout et tout. Pour vous dire que tout est vanité, bande konanga. Toyebi ngonga te. To milengeli malamu na côté spirituel, to milengeli malamu na côté physique, to milengela kande toyeba mukolo toyana mukilité ndenge pe tokoyeba te mutu azalaki na bato dimanche asali loyenge na kati ya salon asololi astafé mais lelo atiki biso tozala quelques images tokoki kocha et kosala bien pona meskoto longola volume nyon surtout pona eza banzembo na banzembo boza to kanga awa volume ezala te sinon te obebisa na biso boza bande ndeko na biso ye wana botala ndenga linga loyenge ye wana ndeko ye wana simbi siga bozomona zobina azal alinga rapenda loyenge makasi ye wana alati chapeau na veste ya noir chapeau à noir azobina ye wana simbi cigar donc place azali alingi loyenge makasi bandeko nanga voilà toleki wana tokomi awa toza nango oyo nkola kufaki oyo eza juste ba photo que son âme repose en paix nazoki yango te ndenge banda kolakisa corps na ezobima oyo eza ba photo na ye voilà na TikTok na ye oyo eza pe kaka ba photo na ye abandaki aza maître anda osala sport makasi bandeko eza pasi na mawa soki bomoni mutu alingaki kolata boye mutu azalaki lolendo na nzoto na ye pa lolendo na bakamarade pa lolendo me komilakisa mpo na vi na ye lelo isoki bomoni esika bazwaki corps na ye epesaki pasi na mawa me na regrete mpo na nini namoni image wana te bolingaki bomona image wana na oya nango ata après nalakisa bino nde nini appartement banda kovanda bazwi corps bafiniki yango bakitisi yango kutu na mabele donc na entrée na bato bamemaka wana bakitisi yango na entrée na se bana batie eloko moko ya moke batie nango na se place ndeko wana banda koleka azotambola alati kitoko awuti likolo na appartement na ye amilatisi azokita mpona alakisa ke aza na biloko na influenceur ya makasi ya kolata mais place yango bazwi corps mpona tomona ke toza eloko te soko okomi ndenge wana okomi eloko pamba na kati ya mokili oyo donc dona bato bayaka kozwa bakor wana banga na mona neti bamona kaka baye na bango soki mpe kozwa soki eloko nini nayebi te oso comprendre banayeba te mpo ebelo mwaka so bazwi yango kudukudu olie bakotisa yango to na camion na bango mbala moko bakitisa yango nao na se ntango mosusu eza baconsigne bapesaka bango mpona kolakisa ke oza eloko pamba mpona ezalaka normal te bandeko na ngai. Voilà donc ndeko na biso oyo na lakisi bino ndenge asili kotika biso vraiment mais na comprendre te nazwaki image wana te ndenge nini ndenge bazobimisa corps na ye na nini alors lelo eza vendredi nakoya tosolola yango na long et large topesa na baconseil bandeko na ngai nakomi na suka topesa na baconseil ya baka oyo ndeko na biso alobi ba first help baka oyo bandeko na biso bazoloba ba premier soin baka oyo ya kolia na bareta baka oyo ya kolala bien te bapongia mikuse kotikala na basalon ntina ba 1h du matin mpono ya kolala ti 3h 4h bozolala te bozoloba kaka boza koganga singa mutu ya banere ekope kokatana koloba oyo fo ezala na mesure olobi muke opemi eza te yo bando koloba na salon de coiffure olongwe salon de coiffure yo wana yesu koloba na kati ya ndako ntina ba 4h du matin bokolala heure nini
heureusement pe ndeko na biso azalaki na batu na kati ya bandako soki azalaki ye moko akoki kovanda une semaine 2 semaines bato bamonaka ye lisu te Dolax akende wapi ayambaka so numéro ya téléphone te qu'est-ce qui ne va pas nzoka nde moto akufa na kati ya ndako heureusement azalaki na locataire ya somalien oyo alobaka anglais malamu abengaki bapompier azalaki na camarade na ye oyo abandaki kolamba ati alie mpe na biloko yango lisu te alali mpe ka ndenge wana parce que tout était paniqué vraiment bandeko na nga tomi batela malamu nga vraiment na oya na pokwa na olakisa bino et puis on va en parler bomona ndako nini babimisaki ye osala ngo siko rapport ndenge azalaki vie ya libanda ya ambiance ya kolakisa ba voiture bilamba omona nesika o babimisaki ye otala soki kozala na rapport bandeko na nga to vivre na biso moderne to vivre na biso pardon modéré to milakisa te to mipesaka bato mosusu mitema pasi te oya kolomilakisa yo oza na bilamba boye oza boye bakoki mpe koya kosala yo faux spirituellement pe batindeli yo basora mabe makamba mabe ozolakisa bato la mosusu biloko oyo oza no nango te ozo comprendre eza kitoko te mikitisa na yo nzambe akomatisa yo eza pa na yo oza nango mais bamosusu bavoiture okomona azokangela bafoto aza kolakisa bino na batiktok eza nango ya ye te eza pasi na mawa kozala congolais mais on a dit azalaki na témoignage ya bien c'est un garçon azalaki vraiment na respect makasi na bakulutu botikala malamu mpona ntongo ya lelo tokutani na pokwa na live na biso boya ebele bo like émission bo partager et aux ala kitoko makasi à bon attendeur salut je vous love bye bye bisous.